Message. Mais pourquoi kaka balingi tokufa pauvre? Mais non, omoni biso baguitariste, eloba vie nanga mosikasika, napesi ye mbote koto azali moto alibaya, moto alibaya fa bonga. Mais pourquoi kaka balingi tokufa pauvre? Mais non, ngai vraiment, ntango tokutaki Zénith na ndo otamba makolo, heureusement nasalaka effort na mare ngai ndenge azali na poto awa, nasangisi ye balare, natindaka kare na ngai na Kinshasa na ndenge moko ya kuzu quoi. Mais après akosanga voiture, bon là nayebi ke na moto ya liboso te na ndenge ya mabe te. Mais pourquoi kaka balingi tokufa pauvre? Mais non, mpo nini banéglige biso baguitariste? Avant bango bayemba bien, eza biso te. Toyoka ba hors gamme na bango basala na baconcert, mais tolobela yango te, biso moto tobombaka bango. Mais pourquoi kaka balingi tokufa pauvre? Mais non, oyeba monde tozalaka normalement, kisi eyali, normalement kisi eyali, normalement kisi eyali, moto akosa bino te, kisi eyali nde tobetaka wana, kisi eyali quoi. Mais pourquoi kaka balingi tokufa pauvre? Mais non, naobeta festival ya mindele, concert 2 heures du temps, 2 heures du temps pamba, nana 1500 €, 2 heures du temps. Je m'appelle Kimbangu Double King. Oh la la la, vous pouvez m'appeler Kimbangu Double King. Mais pourquoi kaka balingi tokufa pauvre? Mais non, nde tobetaka wana, kisi ali quoi. Donc so oza makila faible, donc okokufa na minute oda ye, parce que na Congo wana motu oyo abetaka kaka se bokangi miso, azobeta, boyoka ndeti flamme kapa ya ezalaki ngai quoi. Mais pourquoi kaka balingi tokufa pauvre? Mais non. Chers téléspectateurs fidèles de l'émission Exprimez-vous, bienvenue dans votre émission Exprimez-vous avec Noli Tambou, le sage. Donc vous êtes sans ignorer que cette émission, c'est une émission de la chaîne Molière Télévision, présentée ici en Europe par www.voiceofcongo.net. Franco Stipuki, balobi, avec tous nos correspondants, Haute 243, Cédric Mala, RD Congo Information, donc Tobo Sainte, Gervais Katende et le son journaliste. Et donc c'est cela nos partenaires. Et je tiens aussi à vous rappeler que dorénavant, votre émission Exprimez-vous donc sera diffusée Congo-Brazzaville, donc DRTV, il y a Général Dabira, na PCP Christian Engali, Bambo Tebele, Sikozali, ya Willy Sionga, toujours merci pour la management. Et derrière la caméra, c'est Roger Smith, le réalisateur de cette émission. Aujourd'hui, mesdames, messieurs, je vais recevoir un invité qui est pour moi un peu spécial, le soliste Kimbangu, hein, solo, Oboyebi Azaki et pas Bill Clinton, Bando Bando Benga Luxembourg, solo, mais pas à Werrason, akomaki Kimbangu solo, lelo na retrouvé à Paris, aza en plein activité na ye, c'est-à-dire que bientôt azobimisa album moko oyo nga na bino toko découvrir tous ensemble. Je vais recevoir mon invité qui n'aurait d'autre que Kimbangu solo Luxembourg. Kimbangu, bonsoir. Ouais, bonsoir Noli, l'homme sage quoi. Santé kitoko. Ouais, PPRD, hein, nde mozomona kati. Ouais, ça va. Kimbangu solo, lelo na yambi yo na émission oyo Exprimez-vous. Bana Kinshasa à travers la chaîne Molière Télévision, bazolanda yo, babi ke banda otikala na poto, c'est vrai na concert oyo bakobeta na Werrason, otikalaka na poto, banda oyeba sous position na yo te. Kimbangu solo oyo azalaki Luxembourg pa Bill Clinton, tokobeta yango tout à l'heure. Qu'est-ce que tu fais en Europe? Ouais, bon, naza kaka, donc naza na Europe, nazosala ba projet na nga, album na nga oyo nazo préparer. Tellement nalakaki déjà bana Kinshasa tremblement de terre, mais so bomoni ezwaki temps parce que nakozwa contrat moko boye ya world nazosala yango, na c'est bazaki vraiment trop na world wana musique. Donc là na sisi, donc j'espère que bolanda clip tout à l'heure là, bolanda déjà clip, voilà quoi. Naza awa mpona musique kaka pe na famille quoi, na famille, mwasi, mwana, donc voilà quoi. Voilà, tu comprends un peu dans mon stabilité. Ezali Kimbangu solo, tozonga no tosala no moi un pas en arrière. Aujourd'hui bato bayebi, c'est vrai, bamona Kimbangu, bayebi lelo Kimbangu ya soliste ozalaki pa Werrason, mais avant koma pa Werrason, ngai na ba téléspectateurs bazolanda biso bayebi ke ozalaki pa ya Bill Clinton. Et série ya Bill Clinton e bando benga yo Luxembourg solo. Et lelo na moi nde to ba moi rétrospective, hein, toyeba qu'est-ce qui avait fait vraiment que olongwe pa ya Bill Clinton, bamona ba retrouver directement par Werrason, alors que pas Bill Clinton toyebi ke obandaki kobeta basolo na Luxembourg solo nenene fire et ça peut cartonna eki yungulu e bato bayebi balandaka bayebi yango. Qu'est-ce qui a fait vraiment que okite Bill Clinton, okende groupe ya Werrason maison mère? Ouais, bon, normalement, baparcours ezalaka. Nazalaki pa Bill Clinton, bato tu bayebi Luxembourg, ba Luxembourg solo, les grands dirigés na dirigea. Donc ezalaki likambo ya vision, quoi. Nasali na Bill Clinton depuis 2006, naye kolongwa pa Bill na 2000, 2009 comme ça, 2008. Naumeli ye mpe kuna quand même, nazalaki ancien. Donc esengaki nazala, parce que nando rêve loin, nando rêve loin. Omoni, Bill aza mpe motu moko boye, tozali na ye, mais aza na malamu, naza mpe na mabe na ye. Donc nalingi kozala trop vraiment na mwa ghetto te, quoi. Nalingai nabima mpo na notala déjà loin, un jour nakóma na bamboka oyo, mpo nazala nde naza boye, nde naosala bamonde émission ya musique. Bill Clinton ozalaki na ghetto? Ghetto na sens nini? Ghetto te ke o ghetto na ndenge ya mabe, mais ezalaki vraiment orchestre, tozalaki kotourner trop na Afrique, tu vois, totourner trop na Afrique. Bon, nga mpe na vision nalai nango, nazalaki naa na vision, nazali na vision te ke natourner kaka na Afrique. Nalingi nakota baEurope, tout ça, tout ça, Asie, partout. Yango moni nalingaki nameka kobima. Nabimaki nde nayaki bisika oyo nakomaki, quoi. Mais nga nayebi, parce que nde to bamoni mosala ya journaliste eza koluka information na source. Nga nayeba mwa baartiste mebele, et puis nayebi baparcours na bino, okoéchapper nga nango te. Série moko nayebi, osalaka accident na Kinshasa, osalaka accident na Kinshasa, Luxembourg, babiki okufi, o Bill Clinton alie soliste na ye. Est yango te moto esalaki ke epousse oke lelo olongo? Omona ye bamenace to ekomaki na kati ya orchestre no, mpo c'est vrai, tando o banga balia yo na groupe na bino, mpo moto elekaki, basolo obetaki ezalaki ya mwa mystique. Bio koko okimaka, koko ngemba sei mo soliste mo payaka pa Bill, koko ngemba. Non, nga vraiment nakoso te. Moto akimisaka nga azalaka te, mpe ti lelo akokimisaka nga ozalaka kaka te. Donc par contre, ngam nakimisaka bango ntango nakutaka na bango na baorchestre. Koko ngemba akutaka deja makambo ba 2006, po ye deja alongwaki ba 2006, ba 2007 alongwaki déjà ti poste. Makambo ya accident eyaki avant, eyaki après, quoi, parce que makambo ya accident eyaki ba ntango tokomi okende na suka mpo tokaba wana Bill Clinton, tu vois. Omoni nde toala boye, noli nakoso te, lokuta mabe te, tokobombaka mpe makambo ebele ebele te na motema banini, tu vois. Nga ntango nasalaki accident, parce que tosalaka te misala na biso ya miziki, ntango nazobeta déjà pa Wera o pa Bill Clinton, eza déjà entreprise, tu vois. Dès que naotravaille pa na yo, donc lelo, quel que soit problème nyonso oyo nga na kozwa, eza yo nde moto okozwa nga na charge. Na place oyo nga nakokata, na oyo nga nakoka te, yo nde moto okozwa nga na charge. Mais alokuta mabe te, nakota hôpital. Donc Bill apesanga rien, nazwa rien, même 10 $, même 3000 francs nazwa te. Donc là vraiment, moto ayedanga to eza mama Biyomba, parce que mama oyo vraiment nakotikala kobosana ye te. Mama Biyomba nde moto asalaka bazwanga na hôpital, balongolanga na hôpital na ezalaki na Lingwala, nde amemanga na Limete, bazwanga vraiment soin, vraiment elekaka bien. Mama Biyomba, apesi ye mpe mbote soki olanda biso, faculté de la SAP, ye moto azwaka. Eloko bino esalaki yo après avoir kosala accident, Bill Clinton aparticipe ata na eloko moko te, acontribue ata na eloko moko te na bakanda na nde esalaki obandi ya obule no banzela no mosusu, quoi. Non, apesa acontribua te, apesa rien, apesa rien. Bon, ntango namonaki bongo, namonaki ke na bino, donc vie nanga eza ya danger. Nga place naokonte, naobeta miziki mpo lelo se nazwi problème, peut-être moto anga oaider nga, mais azoaider nga te. Bongo lelo oseki kutu eza famille na nga o mama na nga, ndeko na nga azwi problème, donc seki baoaider nga te, mpo nga momo nabetaka kutu na orchestre, baaider nga te. Bongo famille na nga, donc yo namonaki na bino, nameka koluka nzela mosusu, quoi. Sikoyo, avant na tokóma na place oyo nangi nakóma wana, na bato balobaka ke, mpo omoni na communauté congolaise nde rumeur ezalaka pamba te, na bato balobaka ke Bill nde moto alingaki aliaki mbangu solo. Na batéléspectateur oyo baza ebele balanda biso na Kinshasa surtout, bazotuna biso yango mingi mingi vraiment. Bana ISC Mura, bana ISC Mura babi Mura ne tombera jamais. ISC Mura, nabosani te, babi na plateau, na Wileri wana, na Molière TV, place ozali, nabosani te, babi Fiston Mobunda, Fiston Mobunda, tobosani Bodrik ya Mveto, bosimba toujours na régie. Et nabosani te, babi Junior Nembalemba. Vraiment merci beaucoup, toujours Molière Télévision, staff kitoko. Balobi Bill Clinton nde vraiment moto alingaki alia, c'est pour cela que même na hôpital aya te, aparticipe na eloko moko te. Mama bokilo na ye nde motu ayaki pour ke aide yo mpo na nini, mais ye vraiment alingaki koya te. Bato bazala mwa bainquiétude na trop. Soki olobela biso mwa vérité, mpo banda mpo ya poto baya Kinshasa ebele balanda mpenza te mpo na oloba vérité o. Bon, nga namona yango vraiment ezalaki mwa molili, quoi, parce que tozalaki bien. Bon, baaccident wana, toboyi te koyela moto nyonso, mais oyeba mondi tozalaka normalement, kisi eyali, moto akosa bino te, kisi eyali, nde tobetaka wana, kisi eyali, quoi. Donc soki oza makila faible, donc okokufa na minute odaye. Donc tomona yango bakisi ali. Mais ngai naza moto oyo déjà un moto ya libanda, soki oza makila na nga te, même kutu oza makila na nga, moto akweyisa motu na ngai na mabele eza kaka Nzambe oyo ngai nasambelaka. Donc na makasi ya Nzambe yango omoni lelo mpe naza vivant. Donc para français quoi. Akokaki yo te? Non, même pas, même pas. Oye mpo yangi na bakisi yaki mbangu serano okoti kisi moko. Non, est ce que tokoyoka nao te mwa extrait moko ya nini obeta wana, ya nini ayaki mbongini, soki nini wana bazoyongola ma? Hein? Moi, je suis vraiment désolé mpona bato baolanda biso. Omoni na mimi ya guitare acoustique, donc guitare oyo vraiment moyen nabeta vraiment solo na ndenge bolingelaka misapa kimbango eza te. Mais mpona kopesa bino kaka mwa flash ya moke, nabeta yango ata na mwa kota bamisolo, hein. Je sais pas se na kokoka, mais ouais, attends, pardon. Nayaki yungulu e bazoyungula mama. Ouais, malgré bo moyen bozwa yango vraiment nde boyokela yango eza te, parce que na mi na guitare acoustique, donc là toza kaka tellement na bi na guitare acoustique pour lelo na koyemba. Donc Kimbangu solo boyebelaki soliste, lelo mpe akomi chanteur. Donc oyo mindele mikolo babenganga The King Double King, babenganga The King Double King. Donc naye mpena mpona koyemba vraiment lelo, mais naye mpe mpona beta te, naye vraiment mpona yemba banzela oyo nakei award mpo bana Kin bacomprendre nzela nini oyo nga nakei. Kitoko, Kimbangu solo, tokokoma wana. Merci beaucoup. Donc na batéléspectateur nyonso bozolanda biso, donc Guilhem Maindu, le mannequin de Paris. Guilhem Maindu, je confirme, hein, balobi Guilhem Maindu, le mannequin de Paris. Patrick Zola International, Gloria Mansoni. Donc balobi prod Gloria Mansoni, Patrick Zola International, bameshe na bino ya babrésilien, n'hésitez pas à contacter Patrick Zola International. Paju Simba TTC, balobi l'immortel Paju Simba TTC depuis Belgique. Yannick Kainga, mon invisible, Gino Fantasme na bosan bino te, balobi bato nyonso boza vraiment na Belgique, toza ensemble. Kimbangu solo, après wana toyoki Kimbangu solo Maison Mère. Yebisa biso vérité, Kimbangu solo ka toza nao. Balobi ke Werrason comme Christian Solo azalaki lisusu te, Werrason ayaki na basoliste mpena makasi te, atalaki peut-être soliste nini akozwa, batinda bapesa yo mbongo pour ke baconvaincre yo. Yebisa biso ya vérité, parce que ngai alobaka bamessage oyo bapublic na biso, batéléspectateur balobaka. Est ezalaki vraiment mambo solo ke batindaki mbongo mpo baya korécupérer, mpo Wera Serana basoliste bayaki te ki Christian Solo atikalaki, Flamme Kapaya mpe atikalaki? Okoyebisa biso nini na première? Bon, omoni Wenge déjà bazalaki na posa na nga déjà banda kala, parce que hein, Flamme Kapa ntango alongwaki, parce que na Congo wana motu oyo abetaka kaka se bokangi miso azobeta, boyoka ndeti Flamme Kapa ya ezalaki ngai quoi, ezalaki ngai. Yango moni esengaki ntango Flamme akendaki, bazali na posa na nga déjà, mais tema nazali na temps te, nazalaki na Bill Clinton, namoni moye mpe natiki directement, ezalaki te. Yango bazwaki basoliste moko boye, nayebi te kombo otangi nani, se nani. Obango otanga komba Christian Solo. Nani? Christian, yoyebi Christian Solo te? Non, nayoka c'est Christian, c'est Christian. Bon, je sais pas, ngai nayebi Flamme Kapaya. Donc ntango aye sikoyo banini abeti, bon, tellement banzela yango ya Wenge mpena bando oluka ezalaki yango te, basonge mpena Flamme Kapa ya bapentatonique, azalaki nango te, esengeki ngani na koremplace wana mpona nakunda libulu quoi. Donc voilà quoi, yango nayaki Wenge. Teke o bapesaki mbongo biblo? Non, bapesaki nga mbongo te, mais baassuraki nga kaka bapoto bani, ouais. Merci beaucoup Roger Smith qui est derrière la caméra. J'espère que ozo comprendre makambo oyo olobi. Mbongo esilaka, mbongo bakopesa mbongo boye kosila, tu vois. Mais le Werrason quand même apesanga mbongo te, mais afongolanga mwa nzela moko boye oyo lelo oyo naa na para français The King, bomoni nanga moko mpe ta naa na petit. Donc oyo il s'appelle David, oyo boyoka David The King, mwana ngai ya liboso na mboka oyo. Donc grâce à Nzambe mpe grâce à moto amemanga awa, donc wana nabosanaka te quand même. Makambo ebele ezali, mais wana quand même nabosanaka yango te quoi. Merci beaucoup donc, chers téléspectateurs, donc bozolanda biso. Donc vous qui êtes nombreux vraiment à regarder cette émission. Kimbangu Solo oye balobi nani ba soliste bakei, yo tikali. Christian Solo ake atikali na poto. Après Flamme, Christian Solo aye atikali, yo ozwi poste. Eloko nini ya liboso na oyaki obetaka la Wera ayoki walabi: ah, petit oyo alingi Nzambe, eh? Omoni ngai, normalement wa mpena tozala mpena clair na bato oyo balanda biso, na bato oyo bamesala kofinga, na bato oyo baencourageaka ngai Kimbangu. Là vraiment, ngai ntango nayaki na Wenge, emotive Werrason, parce que depuis Flamme Kapa yakendaki, Wera vraiment ndo obimisa so mpena basoliste te. Mais ngai nayaki motu, nakomaki motu moko boye. Omoni, bandobimisa baHéritier na baZénith, Héritier, Héritier, ekomaki tous les concerts tobeta na Afrique. Donc soki Mbango aleki liboso te, bato baotelema te, bato batombola misapi te. Yango moni ke Wera asamoni concert ezolala, bachante bazoyemba mabe, tout ça, tout ça. Esengi ke bato vumelamuka ntango babengaki Mbango, ça va tandanda, tu vois. Oyebi eloko wana ti yabenga mpena boye Kimbangu, ça va, ozoyoka ngai. Donc ntango abeta blo ya bongo, naobeta, nabeti, public egangi. Donc là vraiment, ntango nayaki Wenge, bilenge ezongaki, nabakisaki vraiment un plus quoi. Wana vraiment moto akoboya yango, ye na Nzambe na ye, mais nabakisaki un plus, ouais. Sikoyo eloko nini pene esalaka? Yebisa biso en vrai, mpo yo olobaka oyo balingi balianga, oyo nakimaki, oyo moto ozalaki na opportunité nyonso pa Werrason. Pourquoi otikala ete? Eloko nini etikala esalaki vraiment yo lelo ose retrouve otikala na poto? Je salue aussi Chevinio Sente Dali Monka, hein, patron leader Dali Monka Babi Dondi, hein, chef de ring ya Nkunga. Napesi no bambote esika bozali. Eloko nini vraiment esalaki ke yo vraiment otikala na poto, otika Werrason? Eza kaka parcours. Omoni, nazali na petit nanga moko boye, komona Makaba. Petit wana souffrir fort, tu vois. Tozalaki na ye. Après, ntango ayaki na Wenge, akomaki doublure na ngai. Donc nando oyebisa petit wana, yebisa eke betaka bien, parce que un jour na otikeli poste. Kala mingi te, nazali na bavision na ngai mosusu, nazali na vision ya ba world music, bamusike oyo nake, banzela oyo nakei, oyo bota clip kala mingi te. Donc yango moni nakendaki Wenge, nalonga ye Wenge. À part ça, mambo yalaki ebele, donc tokolobaloba ngo te. Awa eza exprimez-vous, esika bato basexprimaka librement. Omoni, batelespe oza Kinshasa ezolanda yo na Molière Télévision, et puis na poto a par www.voiceofcongo.net. Bamikolo site ezaka moko na poto awa, site ezaka moko mikolo, eza Voice of Congo. Donc bokoluka gauche droite, mais site ezaka moko na poto, eza Voice of Congo. Awa tolobaka vérité, vérité nde yango. Oyebisa biso toyeba vérité. Olingi Nzambe te, noli. Alingi mokili. Olingi vraiment okundola makambo ebombama. Kasi yango toyambeli yo te. Ah. Omoni, ngai nde na boye, noli, ozala na poto, oyebi ngai nde nazalaka, nakosaka motu te, nalobaka vérité, tu vois. Nalingaka mpe vérité na vie ezalaka ntango toza entre biso mikolo, oyebana mike vérité. Anaka mwa moke, mais nakola na makanisi, nakola. Donc omoni, biso baguitariste, eloba vie nanga mosikasika, napesi ye mbote koto azali, moto alibaya, moto alibaya fa bonga. Pourquoi moto alibaya alingi kobonga te? Mpo na nini? Mpo nini banéglige biso baguitariste? Avant bango bayemba bien, eza biso te. Toyoka ba hors gamme na bango basala na baconcert, mais tolobela yango te. Biso moto tobombaka bango. Mais pourquoi balingi te biso tovivre bien? Omoni, lelo nayebisa o to toyaki Zénith de Paris. Omoni, to toyaki Zénith de Paris, bachante bando olia balare, biso bato ya nsima tolia alare te. Esengaka ke nabeti mo matolo, président mpe esengaki afine mo eloko ti po compléter quoi. Donc nga vraiment, le roi de la forêt, eloko no naloba ngo na TV te, peut-être oza moto ya liboso nakolobela yango na ndenge mabe te. Ngai vraiment, ntango tokutaki Zénith, na ndo otamba makolo. Heureusement nasalaka effort na mare ngai ndenge azali na poto awa, nasangisi ye balare, natindaka car na ngai na Kinshasa na ndenge moko ya kuzu quoi. Mais après akosanga voiture. Bon, là nayebi ke na moto ya liboso te, na ndenge mabe te. Donc Oyo akosa kosombela voiture? Là bavie na nga Jano Pétrole, ayebi vie na nga Jano Pétrole koto oza otala nga, nayebi ke olela mpe jour natikalaki, mais alakisanga voiture ki na téléphone. Bon, nayebi te se basola wana Wera obese, je sais pas. Alakisanga voiture oyo petit nanga tosomeli voiture ta yango na téléphone, voiture ya rouge. A voiture ya rouge, ngai pesanga clé oyo te, clé ozwango na Kinshasa banini. Président abi clé ozwango na Kinshasa ya tokóma na Kinshasa, tobeta vraiment 3 mois, bapesaka mwa même pas switch, même pas o voiture yango. Natunaka mpe te. Omoni, nga na moto aolela te, na mwa mobali, eloba brigade, nabotama mobali, na otikala mobali, nde lelo na mobali. Bakosanga voiture, tokita mpe na Kinshasa, namona réaction moko te. Nasala 4 mois makolo na mbongo express, 5e mois nayesomba voiture. Nyonso ene etoucha ngai, ozomona etoucha ngai, esalanga mpasi, mais eza nango matériel, biloko ya mokili etikala nango. Baoyo ko basomba ngo, badondolo Orange Rover o nini, lelo bavoiture yango ekufa, bameme mpa na mapango, oza comprendre? Mais ka kanda wana yango bombaka yango bi ah loka bakosi nga voiture, lettre ozonga su fona die natambola nga. Non, eza kokanda te. En plus nga nakanda ete natika Wera, tu vois. Bango peut-être sérieux, bakasi nga na okima, eza sérieux. Zénith de Paris, pourtant tobeta Zénith de Paris, bango babula na okima. Ok, nazali même pas na bula otikala awa. Baproposa nga voiture, mais babula ete ke bango bamibule na otikala. Ok, nga daya kuna bongisi makambo na nga, na ozonga na nga Kinshasa, po Kinshasa mboka na nga, ozo comprendre? Après bayokosa ngai, donc namonaki yango déjà ekoma okesa boye quoi, boye. Donc tolanda, totalaka, to aviaka bato na mosika te, mais boyebi ndako oyo olalaka te, oyeba place mai etangaka te. Baproblème ezalaka nango na kati ya baorchestre, mais ata nalobi yango boye, ochange yango rien du tout, mais tovivre kaka na mensonge te quoi, wawa. Yango ndele esalaki mpo ozongi na yo, makambo esili. Même moto ya libaya, même baoyo baa na Kinshasa, oza comprendre, tobundelaka libaya oyo baonéglige biso mabe. Bango babula, bango baleki biso na koyemba. Ok, rien. Ok, ayebi te ke afa yemba malamu wana. Kimbangu solo moto abetaki ya poli kore eke chanchina, moto abetaki mai ndombe, moto abetaki masa na ngai fanfa bas, moto abetaki sebondo ya machine, moto abetaki. Ozomona babosana, mais pourquoi kaka balingi tokufa pauvre? Mais non, faut to avancer, faut to avancer. Ngai na yo mona valeur ya musique, valeur ya guitariste na poto. Ozomona naobeta festival ya mindele, concert 2 heures du temps, 2 heures du temps pamba, nana 1500 €, 2 heures du temps, ozo comprendre? Donc voilà quoi, 2 heures du temps. Merci beaucoup. Donc c'est Kimbangu Solo oyo boyebi na bana Kinshasa, bozolanda biso à travers la chaîne Molière Télévision. Roger Smith, maintenant tokoni tokota tolakisa sikoyo bana Kinshasa, bana poto, bana monde entier, c'est que l'artiste Kimbangu Solo aujourd'hui, hier azalaki soliste, aujourd'hui en même temps soliste, mais akoti sikoyo na chanson, akomi artiste complet. Donc voilà, totala extrait ya clip oyo déjà ezobima bientôt sur le marché et on se retrouve juste après ngo bakiselo moko. Ah non, nangi bakisaka clip oyo botala eza na work de musique, parce que tremblement de terre to arrêtaki yango mwa moke. Eza clip oyo ezobima, komona yango Brenda OOO. Bato batala yango tout à l'heure là, batala yango sikoyo, batya yango sikoyo. Eza ezobima na deux versions, deux, eza deux chansons nazobimisa yango. Nayebi ke na Kinshasa ezoleka déjà partout na bachaîne. Donc awa mpe tokosala yango promotion. Bato baotuna place nini bazola CD, mais dans 2 semaines, 3 semaines boyeba da place nini bokosomba CD wana quoi. Mais boyoka bino moko, kolobaloba boye trop mbanga pasi quoi. Roger Smith, balobi rendons l'utile à l'agréable, pesa elengi sikoyo na clip oyo, totala mpe to se retrouver juste après. Regardons. Et une rose qui ne fane pas, et ma dose qui me donne du plaisir. My baby, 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 my Brenda, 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 my baby. Ah. Believe me, I love you forever. T'es mon essence qui me donne du plaisir. Brenda. Te voir, ma belle, est mon seul plaisir. Brenda. C'est mon extase qui me donne du plaisir. Au lieu de s'extasier devant un paysage, je m'extase devant ton visage. On dit les années fanent le visage. Et mon extasie, je suis ton esclave. Viens, on se lave dans mon jacuzzi. Ah, non, non. Laisse-moi faire ton éloge. Dans mon cœur, t'es aux premières loges, baby. Vous êtes tous les mêmes, Brenda. J'ai la rage. Aïe, Brenda. Et bien voilà, donc nous sommes de retour donc sur ces beaux cadres, hein, balobi esika bayambi biso awa en plein Paris, donc toza awa, hein, balobi na pesi mbote, big up à l'artiste Bullman, hein, Bullman, babi Bullman na pesi yo ba mbote belé, babi ici c'est Paris, mais sans A Paris serait pris. Bullman comprendre. Balobi sans A Paris serait pris. Poto la Paris, oh ici c'est Paris, oh ici c'est Paris, mais sans A Paris est pris. Voilà, donc sans A Paris est pris. Voilà Boulman, donc message na yango wana lancé et toza toujours na The King. Kimbangu solo mais lelo balobi The King. Yo mpe lelo okomi roi, okomi lokola King Kester Mene ya pe ya sona mesika azali bien The King no, est-ce que eza ya nini? Non, eza nga te mona ezali nauti kobeta festival mona Marseille. Donc mindele bayoki chanson mona beti, y a pas de sot métier. En plus nazali mpe na chanson mona betaki boye, ezalaki laisse-moi travailler au noir, acheter au noir dans le marché noir parce que je suis noir. Arrête de me regarder avec un regard noir. Je suis venu te faire danser, oublie tes idées noires. Tu vois? To ba mindele baki longo ba to. Faut pese kombo The King. Nde mindele ba benga The King. Yango pe batu bango benga The King. Ouais. Merci beaucoup Babi Landry Bissidi. Donc Landry Bissidi Babi na côté wana ya Belgique, Landry Bissidi Babi jeune atambola na Amera, donc Landry Bissidi bamote nanga Paju Simba TTC balobi l'immorta, l'immortel Paju Simba TTC. Kimbangu solo album no kala mingi te zo ya tremblement de terre, mais olobaki ostopong no ndambo parce que obeta musique lelo obenga world music. Tokoyoka moins stress sikoyo ya deuxième partie parce que totolanda moko a clip awa tolandi yango toyoka sikoyo moins stress betango pe toyoka pe na ndenge ezalaka quoi na guitare ou accompagner yango toleka. Ouais, oyo ezali na obeta eza y a pas de sot métier. Donc même si oza maçon, femme de ménage, peintre, maçon, nani, donc y a pas de sot métier. Donc faut la mukatonga biso nyonso meto sac, cha sac no na mukongo biso toto kende eza chanson mona sali et eza na kati ya world duo musique on abeti. Donc nakomeka non. Levé Moussol Kinde balobi na Angleterre, Moussol Kinde mon vieux, oza toujours à mon vieux Moussol Kinde toleka. Tout le monde rêve gagne au loto, moi je rêve roule la moto. Elle me dit je fais des sales boulots, car la vie nous fait pas un cadeau. Je vous conseille d'aller travailler, les meufs de nos jours aiment les cadeaux. Maintenant j'ai mal au dos, à cause du boulot. Arrête de faire trop dodo, mets ton sac noir à dos. Sors les matins, va travailler, y a pas de son métier. Faut pas se décourager, y a pas de son métier. Faut travailler, y a pas de son métier. Faut pas se décourager, y a pas de son métier. Faut travailler, tout le monde rêve gagne au loto. Moi je rêve la moto. Elle me dit je fais des sales boulots, car la vie nous fait pas un cadeau. Je vous conseille d'aller travailler, les meufs de nos jours aiment les cadeaux. Maintenant j'ai mal au dos, à cause du boulot. Arrête de faire trop dodo, mets ton sac noir à dos. Sors le matin, va travailler, y a pas de son métier. Il n'y a pas de son métier, hein, Noli travaille, Noli boss, Noli travaille. Ranger Smith Menasima, azako travailler. Le vieux Willy Sionga balobi WS, balobi Willy Sionga production, mon vieux bambote na ngwana, le vieux Didier Imbondo, Imbondo Didier na Switzerland, bambote no na pesa ngwana mon vieux Didier Imbondo na Switzerland. Merci na ndenge bana Suisse boyambaki ngai vraiment na motema ya kofungwama. Franck Santos du Gira, chef d'entreprise du Gira Santos, on est ensemble. Donc na bosente balobi oyo ngai ya bandeko balobi Eric Poulet de Lausanne, na pesa vraiment mbote Jires Badiama, big up na ngwana et na bosanité Chacha Preston. Preston na ba Chacha balobi mwindo ya ngolo Chacha, Chacha Preston. Donc on est ensemble. Kimbangu solo tokomi vraiment tozokende na suka ya émission oyo. Eloko nini okoki koyebisa sikoyo na bato ba téléspectateurs balandi yo à quand la sortie à tremblement de terre et puis oyo zo préparer les biso toyoka ngo ndeni. Ouais, merci nazo remercier bato tout oyo ba pesinga confiance pe ba fan nanga tout oyo balinga nga na bato balinga nga te na bato oyo nayebi ba finga tozaka kaka pona vérité. Donc surtout na bato bazo soutenir nga ndeti vie nanga incontournable, hein? Ricky Kilola. Donc ye moto aza asimbi masolo. Donc moni bana Kinshasa, bana Poto, bana monde entier, bino bopesa ngai kaka confiance. Bomoni clip, bomoni mosala na sali, bomoni banzela oyo na okende. Donc album na bino tremblement de terre ici là déjà. Ici là, na mitonde to oloba boye, eza na kata sac, na na disque dire évident, ba clip manga to ici là. Mais na stopaki yango mwa moke parce que nazalaki na projet oyo mindele bayelaki ngai ya world music oyo. Nalingaki na sisa yango mpona continuer tremblement de terre. Donc là déjà, Baclip déjà ya Brenda ebimi déjà na Kinshasa, ezoleka nango déjà malema malembe na makasi ya Nzambe. Donc kala mingi te, peut-être dans 3 semaines awa, tokoannonce bino place oyo bakoki kozwa ba CD, ba DVD mpona deux titres wana ya world music. Donc à part ça, après tremblement de terre, tremblement de terre ekolanda na nsima quoi. Ouais, voilà quoi. Merci beaucoup. Balobi Simon Mbidi, Simon Mbidi na Lausanne. Balobi mpona baréparation, achat, vente batelefone na bino na Lausanne, Simon Mbidi, napesi yo mbote ebele. Toujours connexion, on est ensemble. Balobi Ranger Smith mpe tozoya kote wana. Simon Mbidi, balobi tosentir quoi ndenge ezalaka. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission, chers téléspectateurs. Donc nde nalobaka, si vraiment vous avez aimé cette émission, boloba bino nyonso amen. Na oyo aza derrière la caméra, Ranger Smith. Donc Kimbangu Solo balobi amen. Voilà, donc Ranger Smith, réalisateur de cette émission, toza toujours ensemble. Tokomi na suka. Kimbangu Solo, mwa vandisa mwa bastaff na yo ndenge ezalaka kaka, mwa bato na yo ekosala bien, bato bazosoutenir yo. Et puis namoni toujours Lifanto, ye mpe komi nene The King, hein? The King, David The King. David, dis bonjour à maman. David, regarde maman, elle est là. David, fais comme ça, dis bonjour. Ouais, ye David The King, donc fils à papa. Donc na remercier ka bato tout basoutenir ngai. D'abord na bandi na ye moko mère à David, Farnes Fana Babote, maman na David, napesi ye mbote kota azali. Namoni mpe ya Bolema naza awa na staff mobimba, napesi ye mpe mbote. Napesi mbote na bato na ngai oyo bazosoutenir nga, neti vie na nga mikolo oyo naobenge grand prêtre. Donc moto aleki ye ko aza ne te. Donc ye vraiment ko, donc naobenga ye vraiment, ye nde moto asukisi baprêtre. Donc nkombo na ye vraiment ezali ko vie na nga Rémi Kilola, incontournable Rémi Kilola. Donc vie moto asimbi masolo, bastaff tout, vie moto asali masolo. Donc kala mingi te, tokoloba ngo après. Donc Rémi Kilola. Oui, Rémi Kilola. Apesi Rémi Kilola bambote esika ozali. Donc prêtre vie vraiment ah, petit nanga banzela vraiment oke babrenda oyo vraiment banzela yango, yango wana vraiment to de rumba mabe, monotonie. Après napesi so mbote na bavie na ngai, bato na ngai, ba Fredi Mafuela. Nabosani su te Yvonne Punga na Raba. Napesi so mbote na Nico Nzuzi, Benj Masivi et Doudou Sese, hein? L'immortel Fiston Malula et Ogi Poto, Ogi Poto. Napesi so mbote na bato tout bazosala nga promotion na Kinshasa, grand frère nanga Carmel, Carmelo, masa nanga J4, nabosani yo te. Et bana tout ya Paris, bana tout ya Kinshasa, Angola, Babi Mwanda International, ye nde moto asimbi staff na Angola, na Luanda. Bato to bazolingaki mbango solo mpe na oyo balingaka nga te, napesi bino bambote, bambote, bambote. Toconsommer Brenda wana, babenga yango type de l'été. Eza eloko moko nasala yango mpona été, biso tout Brenda o. Donc bino boyoki baparole eza na kati wana. Donc mingimingi kuta koloba eza te. Yango nabiki te, mon extasie qui me donne du plaisir, hein? Donc voilà quoi. Na yo moko mpe noli, nayebi ke c'est la première fois nasali une émission, mais oza daa moto apale, moto akati yango nde vraiment émission classe. Donc tolandaka émission ya Noli, eza vraiment émission mo boye. Donc yango moi nalobi bavérité mosusu oyo naku naloba yango te. Donc nalobi yango, ah, parce que ye aza moto ya vérité, atolingaki kobomba saka koti kaka kundoliki mbango. Pourquoi tikala yango bamwa vérité mosusu nalobi yango, mais déranger bato te. Toza biso nyonso, toza ensemble quoi. Napesi Werrason mbote, napesi papa nanga Bill Clinton Kalongi mbote kota. Reconnaître ya papa no mutasala. Luxembourg solo, le grand dirige aningisaka, ningisaka, ningisa pakadaka, yuga ndenga, yuga ndenga, yinga ndenga, yuga ndenga, yinga ndenga ne pende fire. Mais comment ça obosana moto abimisa na Kinshasa? Nakobosana ye te, na mwasi na ye Nathalie Okuka, mama na Bilnat. Nabosani te Falon aussi, napesi ye mbote. Obed Seleo, papa Landu Mayangi, mama Jili Wabembo, mama ya bana, bambote ya trop. Scotty, Alex Divine, bambote ya trop. Merci beaucoup. C'était là Kimbangu Solo. Donc, oh, boyebi bino nyonso. Quant à moi, Noli Tambu, donc je remercie vraiment bato ngai, Rodrigo Maemba, RM Pro, les boss des images, balobi, ya bato, ya merveille quoi. Donc Rodrigo Maemba, RM Pro, donc Marc Jacob Prod, on est ensemble donc mes frères, tous ensemble, la Sainte Bélange Digital, Ngunza, balobi mon village studio. Toujours dans les bons. Et tapesi vraiment mbote na ma tante Ntseka Antoinette azolanda nga à travers Molière Télévision na Kinshasa. Na bino nyonso régie vraiment ya Molière Télévision bozolanda biso et na Congo Brazzaville à travers donc le général Dabira DRTV, donc bolanda biso na DRTV. Donc na pesi pe balobi le manager Christian Ingali, l'homme à battre. Donc na pesi ba mbote, merci na coaching, na management. Donc bolanda biso na Brazzaville, na Pointe Noire et na ba réseau nyonso, donc na DRT, donc na câble, donc Molière Télévision, ma chaîne. Donc voilà, papa Léon Lemba Lemba na bino nyonso. Quant à moi, je vous dis bye bye et on se retrouve pour un autre numéro de votre émission Exprimez-vous avec Noli Tambou, les sages. Dans le but Kimeza na bandako. Kimbangu solo, tokabwana ntala mwe loro moko boye et osala biso bien, hein? Allez David, ça va? Check ça. Allez. Ouais, eloko asuka. Eloko asuka. Eza kaka boro. Eza kaka. Oh, pour ça plaisir na Ranger Smith, le réalisateur pas comme les autres. Je m'appelle Kimbangu Double King. Oh, la la la, vous pouvez m'appeler Kimbangu Double King. Je suis patriote de la musique congolaise. Je suis bien de faire danser, oublier tes idées noires. Laisse-moi travailler au noir, acheter au noir, dans les marchés noirs parce que je suis noir. Arrête de me regarder avec un regard des noirs. Je suis venu te faire danser, oublier tes idées noires. Arrête d'avoir perdu noir dans un long couloir noir. Boîte au petit noir sans des idées noires. Quoi même dans la galère, c'est la magie noire. Dans la musique, la blonde blanche vaut des beaux noirs. Qui t'a dit Kimbangu ne pouvait? Qui t'a dit Kimbangu avait la tête à manger des omelettes aux champignons?